Welcome na chaîne Nangai, ngawa na yeli susu, mama Alpha, na yesu na mko na lelo, na yeko lamba, eloko babengi, fumbwa. Ena batebele basengi ngai, bakomeli ngai, balobike, mama Alpha, toana posa olamba, fumbwa. Ya mwana lelo na ye, pona laksa, ndenge nini, ya kolamba fumbwa, ndenge oyo Alpha alambi laka fumbwa. Ya mwana ye pena laksa modeli, oyo ngai na lambi laka lolenge oyo basenga kingai. Antuka merci mingi, nazo senga na bandeko nyoso o baso na ndaba video na ngai. Mutu nyoso oyo baso ko sabone, antuka baso kabola, baso ye bisabande kopoba sabone na chaîne oyo. Antuka nazo senga ba merci mingi pae na bino. Na yangwana lelo tozo lakisa biloko nini oyo Alpha alambelaka fumbwa. Tozo mona aa oye zali fumbwa na biso toko lamba na mukono na lelo. Fumbwa yangoyo, tango tozo sala fumbwa foko fere attention. Fumbwa bapona kango po ezakana mwa banzete. Na kati pe ezakana mwa bambu mambuma oye tikalaka na se esalaka pena biente tango zolia. Ya mwana fo oza fumba no otye na kati ya plato. E pui obandi ko sala boko mwana ke bambu mambuma nyoso wana eko kita na se. Donke oye zali fumbwa otoko lamba mko alelo. Na ango tozana mbisi na pisuwa kukauka oba bengi kombo nzombo toko tia na kati. Toko tia pe Thompson. Poe etia sukali na fumbwa na biso. Awa toza na matungulu. Oyo toko lambe la fumbwa. Toza na ai, toko lambe la fumbwa. Toza na tomate ya mbuma. Awa toza na all purpose. Donke zana biloko nyoso na kati awa. Wezana matungulu, seleri, biloko nyoso zana kati awa. Wezana mix. Toza na pilipili na biso ya mbuma. Ya vea. Toza na mungwa na biso, sea salt. Oye zali mwamba, oye babengi pat darashit. Donk, yango oyo, la sale la ka, fumbwa na ngai. Toza mafuta mbila, nga miko sala mafuta mbila oyo, yango nde na somba ka. Bon, siko tozo kende siko na kamu suto ke oke siko la fumbwa na biso, ndenge na uti kono bako gosa na te mama. Nde bisika nyoso ndeko olingola mba fumbwa kobosa na kobongisa te yeba ke ifoko kotombola ngo kopupolo mona ke bambuma tango zotala awa ozomona ke bambuma mbumetikali lo bambuma neza malamu te kolamba kolamba na yango yango na fo opo na fumbwa na yo bien ale loko zwango omona bambuma nyoso kotikala na se. Soko tozo kene ko prepare bilo wana biso toko lambe la fumbwa na mko na lebo. Mwani ke na se awe tika liba mbuma na se. Donke sengeni teko tiango donk ifo buwaka. Mwani na witi kopo na fumbwa na ngani yanso na poni. Na lomoli oya likolo mbuma oyo ubuwaki. Awa tozo kene ko sukula fumbwa na biso. Moni mwa babilo ko msua banite banine ya mike e mati likolo fo sopa yango moni banino ezo kende fo e mati likolo fo sopa esu ko sukola tozo kontinera ko sukola fumbwa na biso. Maintenant, maille est changée et comme ma maille est clean, maille est changée. Et bien, ma maille est à soin. Donc, pour ce que je peux là, pour moi, la vie. Si je peux toujours que tu as fumé, je vais vous montrer.
Toke tia fumbwa, to tia fumbwa na biso. Na nzungu. Ato somo na, to bak to tia mayi, na kata fumbwa. To bak si mayi. Après tozo kende kotia mwamba ndo nazo tia mwamba na kati pina bata ya ona zo tia to te mwamba to fungoli resho na biso tozo ke de sikoyo ko zipika nzungu na biso etoka fumbwa na mwamba ensemble awa tozo mona Thompson tozo ke de pona ko sukola Thompson na biso to lumola basalite to bongisango otokisango mwamukie apre wana lumoli mikuwa na kati mbisi pe ndenge moko mbisa na biso nzombo na kasato yebi nzombo azaka mwa salite mingi na poso fo ozwa penza eloko oniki yango bien bien usukoli penza nzombo no bien bien usoko moni otiango na na moto mwa mukie esimbi mwa mayezu mwa moto po basala yango pe na ba mafuta mafuta wana nyoso esanga na tamsu na mwa bazelo elongwe apre oniki penza bien bien tozo nika babiloko na biso po eza ai oyeza aito niki pilipili ko nikate tika onka ndingeza ya mudimba nika ngo pena makasi enika na penza mingi te eza lokola mwa kokata na kata na ka oni to kati kati kaka to tiango penza enika ma makasi te tomati ya kotela ya makasi makasi te normalement faleza la pinza ya pembe e ya vert pinza eza ya kitoko etaka sukali to ana posa teke etelisa fumbwa bataka pe tomati ya tomati na biso nangoyo fumbwa ebongaka na matungulu oyo ezali ya konika po ebimisa solo nango na kati ya fumbwa matungulu niki soki pe oningi pe okata eza pe mabete ndenge ka yo sepeli ngai nasalaka matungulu na ngai na niki yango po bimisa pena solo sola matungulu wana na kati ya fumbwa awa tozomona ke totokisi mbisi na biso totokisi yango simbisa yango wa moto mukie etoki totiki po tosukula yango siko bien bien mona ke ba mafuta wana oyo basalaka batumbelaka yango nyonso ekolongwa na mai ya moto nde okosukola yango zelo ekozala te na biso eni kami nuntu otu kosukola poaro na biso tozokatakata ngo pe tokonika ngo lisusu kaka ndenge tozosala oyo eza poaro
Katani katani, ça va? Ah, si koto soki tala fumba na biso ndenge ezotoka. Comment que fumba ezotoka? Ozeli nguba na yo epanzana. Mwamba epanzana na kati ya fumba. Ozeli mwamba epanzana otala ke soki ekoki, comment que ekoki te photo baksa ngam. Oh, fumbo izo mona na bakasa bakasa e mona ndong fumbo baksa mwamba na yo to tiki li susu totala o wana ndenge to tse ndenge ko panzana ala tanda to zo sukola mbisi. Si vous avez la fumba, vous avez un peu de temps. Ce qui est coqui. Bon, tout le monde est coqui. Et coqui. Si vous avez la fumba, vous avez un peu de temps. Donc, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez six sortes. Donc, mungwa. Y a un peu de temps. Vous avez un mungwa na biso. Après, tu obtiens matungulu. Matungulu, tu obtiens nion sauté. Tu obtiens ndambu. Tu obtiens ndambu. Tomate na biso. Tu obtiens nion son. Tu obtiens tomate nion son. Tomati poaro to tepe ndam to te ai ça dépend ngo lingela ai nonga linga biloko nangeza na ai mingi ça dépend ngo yo lingela soko tsimo komi bale ezaka yo to baloli. Faire attention ko tia moto makasi makasi te po o iza mwamba mwamba zika na se do moto na yo feza la ya mezi ko tia moto ya makasi makasi penza te sikonto zo zela biloko oyo to tie ebela to soke tala fumbwa na biloko na biso tia matungulu biloko ne so tia ki ya ngoyo. Et ça bien, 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 bien. Ça bien, bien, bien. Si vous avez un peu de temps, vous avez mafuta. Mafuta. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, bele, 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 mafuta te. To yebi biso moko ke. To yebi ke nguba azaka na grace. Azana mafuta. Le mwamba azana mafuta. Le soki yo potie soso ebele bele ko sala ke mafuta ekome bele na fumba na yo. Yangona fo otia mafuta no mukie. Tozo tia mafuta. Tozo balola. Futa ele kate po fumbwa lede kuvanda umona mafuta nguba na oya yo otie bele umona ikubima ali tosuke nukotia oyezali Thompson na biso tosalaki potia fumbwa sukali otie na kati apre tosuke nukotia mbisi na biso ya kukauka oezali nzombo. Na kisasa bulungona baposo na biloko nyoso me awa telma
Eza ya koluka ya kodebriye mikolo pezo ya sumingi te. Totie kaka. Posa nzombo pe azaka mabete. Nakata fumbo azaka ilengi makasi. Tosuke nekotia pilipili. Pilipili fumbo alingana na pilipili te. Soko otie pilipili komi ezo suwa. Fumbo na yo oyo kangwe lengi te. Yangwana kubwaka ka pilipili ya kubwaka fumbwa bongi na pilipili ya pembeni. Me na kati ya biloko te tobwaki kaka na plasa misa te tobwaki kaka mibale to te na kati toko finango te. Awa tozo tala ndenge fumbwa na biso ezo te. Moni ndenge na lobaki mafuta nguba za na mafuta. Biso moto salelika ya mukie mezika to salele ya mukie kaka boye metala ndenge bimi po nguba pe abimisi ya ye ya wana fo faire attention na mafuta so sali li kefu te mfumba na ye ukoma mafuta ebele oye amataka mafuta likolo zoma na nguba elekite. Ezangi pete do tango zo sala fumba na foyeba quand même fumo na pena makasa ya teka nguba na nguba donc yangwana tozo kene na sa to bomba ki mwanda mama tungu na biso mbe na baki fumba na matungulu to bomba ki mwanda mama tungu na biso tozo tia yangu mte ko sala test ya suka na poaro na biso ni ya kutia solo wana nde pinzale rozoli ya fumbwa uzoka na solo ya biloko yo uti kutia sima na ilengi pilipili nde tolobaki toko nika te toko finangote ezaka bongo itaka solo na kata fumbwa mwandamu ya all purpose tote mwa lutu moko eta mwa ilengi donc oyo suka ya biloko na biso totie na kata fumbwa yango na siko tozo zele matungulu totie sima ebela tomeki mungwa après isili na huma fuma na biso ebeli. Ça n'a pas eu le mindondo te o mindondo mindondo tia bo tia bo tia bo ete do elo ça que loko mo ça n'a pas simple donc ce que lamba na na ngote mbala liboso landa ka ndenge na sali les apena facile tous la moke matungu tutie etoka ebela après. Fumba na biso ebeli sandeka tolobaki biloko totia suka esangani bien bien ebeli mama meka yaya meka soko lamba na fumba te fumba ya ngoyo sikoyo tozo kemeka mungwa tobakisi mwa all purpose na biso o epesa test toko tomoni ke mungwa ekoki pela ndenge na lingelaka te tozo kemeka su mungwa tomoni ke siko sava fuma na biso ebeli fumba na biso ebeli esili siko tozo ke niko servir fumba na biso fumba na biso ebeli ayansa mama omoni yaya mutu nyoso bisika nyoso zwani omoni nge tulambi fumba Alpha Kitchen nge lambi fumba na mukona lelo meka
ndenge ndandaka ndenge na saneli fumbwa soko lamba na na ulamba fumba temba aliboso landa ndenge na lambeli yango na zolo bake mama kolamba esila kate yaya kolamba esila kate kende kota na Alpha Kitchen oko découvrir ebele kozangisa te ko sabone kozangisa ko like te ba commentaire na mine saka bien bato bazoloba bazotinda ba message ba bi mama lamba fumbwa mama lamba pondwa di mbondo mama lamba ndunda atukana soso ba message na bino nyoso na nazo kende étape étape na ko sepele sabino na ko sala ndenge bozo sengela en tout cas merci mingi penza na famille Alpha Kitchen nazo ba bipa nyoso bozwani bat nyoso na Canada bipa nyoso bozwani en tout cas nzamba lola amona bino yango na bozangisa ko kabola chaîne oté bokabola boyebisa mutu mususu azawana aebi chaîne ya Alpha Kitchen te introduce yena Alpha Kitchen ye pa kota pe a découvrir makambo oyo ezo sala manakati yango wana na mkona lelo kote kamera tozalaki na mwana biso triumph yende mutasimbi bilili na kati ya Alpha Kitchen triumph menga yende mutazali kote kamera donc tozangi pete tozo kene pe kote arrangement kote pe arrangement tozana na deje na deje yende mutasimbi kote arrangement tambozo mwana video zo sala mwen lengi yende mutasimbi kote arrangement yango wana na so senga merci mingi na ba soutien na bino na so senga merci mingi na o nyoso bo ba so support chaîne oyo na so pesa pe merci et pa ya mwana nga na kati ya kisasa o asimbi émission na kati ya kisasa Leonard yende mutaso présenter émission na kati ya kisasa azo sala ke émission ko masusu lengi susu ko leka yango na zo pesa pe ba mota mingi bisika azali akoba kana musala oyo ye azo sala yango wana en tout cas nazo no batang nyoso ba merci so silangate don tango nso nazo senga kaka merci bokabola bola ki bo sabone chaîne oyo bo sabone bola ki sabana mikie ba mikolo mibali ba tata bo zangi sa te nazo zangi sa pe ko pesa bokilo na nga jojo masitu yo pe kabola chaîne oyo pe la ki sa pe ba ninga na yo mibali pe ba tala ba landa et ça la pesengi soki bo sisi ko tala video o ya fumbwa ko zangisa te ko continuer za la ba video mususu ba bomba mi mususu e bomba mi ya makembe ezali ya mbisi ya ngolo ya kokalinga ezali wana ba pondo ezali ndunda na kata kine zo sa mezo tokane lengi kende ko tala nyoso wana ko zangisa te kota na ba video nyoso yango wana en tout cas na pesi bino merci tomonani na mbala sima bye nzamba pambola bino bye.